Monsanto na Israël, Kosina libota na Yuda le roi des rois. Nzambe to eko pambola yo, to eko kumisa yo, to eko netola yo. Liziba na bomo yo za Nzambe okotikala Nzambe. Nani akokanino Jova Rabi, Jova Nisi, Jova Chikeno, Jova Sabaote. Nzambe na Dorcas Victoire Kumama. Nzambe na Marie de Jésus eko pambola yo, Monsanto na Israël, Nzambe na Jean de Dieu. Nani akokanino yo le roi des rois. Nzambe na Jean René, Nzambe na Doudou. Neko pambolo Nzambe na Chantal Muchipai Nzambo wa Mutombo Timote. Tiko pambolo na Nzambe na Biastrid Nzambo wa Godefran Nzambo wa Lydie. Papa nako pambolo na Butu na Lelo na Ngongo Tata. La Bible dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu tout-puissant. Nzambe ce qui n'a tali ni kakatano. Condamnation pe accusation ya zabolo kofundanga butu na moi kolo na kozana bomo ite. Atako na kozana na bomo ime na kozana mombondo. Nzambe ce qui n'a tali ba réclamation ba loi établie origine ya libota na ngatata. Ce qui n'a tali ndenge na tega makilo kola likaya bolo kola li parakati ya wenze. Ce qui n'a pas l'idée zabora kamate kingana zalestrimana et papa pendant 19 ans. Yo sopi makila na croix pour la banano bazwa bomoy. Tobi ki samato kangola mangana ke ko facilité tâche na zabolo. Pour na ko détruire ko manipuler banana ushilo. Zambe la bomoy tata. Ebele bazana na kata système na zabolo. Zabola ko nyoko la banano ebele tata. Ebele bavandi na ngongo na kati ebale ba prisonnier. Ba prisonnier na siamai. Kosina libota na yuta. Mabota la bangwe kolela. Ebele bakangi bisoto kontina kata milangi. Tata na zota na dena kokotsa mutu na kata libuma nguma. Na kotala dena kokotsa mutu na kata tono papa. Mwana mobali moko asakani na Nzambe yo keline imagino na kotse na tono. Yesu Nzambe na bule papa. Boni lelo bana no bakobela bapona bangwe kobeba. Nzambe boni lelo la bana no bakobi biswa dizaba impuissant. Papa, Nzogano lo baki puissant cause à la terre, stérile cause à la terre, mon santo na Israël, kosila libota na Yuda, ebele na bana no papa identité longwe, balongo mibali bakomi basi, balongo basi bakomi mibali, shilo tata te kokwera makolo no Nzambe, tala bana no de bakode no sema kamwa mineno, shilo, Nzambe motako bo matata ne patikala na mocha tata na ye, oh shilo, motako bo na mama na ye, poete bazungise na kata Afrika, arate po to kamata bomi mama na Monsanto shilo nanga tata toko kimela wapi nani akolinga bisolo kola yo mokonzie azalite pa kozala te nani pire nanga na mokilo nani tata soki yo temasi ya mwana pate yo bakamine kulusu lo kwa likayabo onyo kwa no sambwe papa balati limbanda Jésus lo bingai nde mutu na péché botika bango ngai bosala nanga nyoso bolingi peuple nange bika Monsanto tata na futa nini Nzambe la bomoy papa na eko pambolo mokozi papa na kanda mono korangana lobelo kote Nzambe peuple na weza yuana pona koyoka yo tata. La Bible nous dit ta parole, c'est la parole de l'Éternel qui libère, c'est la parole de Dieu qui guérit et c'est la parole de Dieu qui sauve. Nous voudrons être sauvés. Ce soir, mon Dieu, parlez-nous. Le chemin, la vie, la vérité, parlez-nous. Le Dieu tout-puissant, le Dieu de la résurrection, le Dieu original. Le Dieu qui brille comme le neige dans son trône. Aucune tache noire, 3 fois saint. 3 fois saint, Adonai, parlez-nous, nous avons besoin de toi. Tolingito yoka yonza komba kumuya webo kulaka. Nakeko pambolo Seigneur. Nakeko kumisayo. Tu nous as promis, Père. Tu nous abandonneras jamais orphelins. Tu enverras le Saint-Esprit pour nous donner l'intelligence et la sagesse. Saint-Esprit, ami fidèle, viens. Nous voudrons t'écouter du début jusqu'à la fin. Toyo kakakayo Saint-Esprit. Yondo lobelabi sur Saint-Esprit. Toyambi omoni ensemble. Merci, Papa. Oza mwana moto te pona kokosa. Toko yoka tata. Oko lobelabi sur tata. Toko pambola omokoz. Poete ozali Nzambe. Merci, les rois des rois. Merci, la manne cachée aux Nzambe. Otikala Nzambe na biso lelo lobi libela. Lelo lobi libela seko na seko toke ko pambola Nzambe betela Yesu Kristo maboko azanzambe gloire au Seigneur Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Notre rédacteur est vivant. Banana Nzambe na katina radio mikakatano ezali
Nayebite bana na nzambe bosalanga elembo soki na kati na radio naza en direct bosalanga elembo mama na biso asalinga elembo alobi na kati na radio en direct ezali mate ya kala soki ozolandanga mbote mama mais awa radio ezali en direct. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant, Bananzambe, Awa Radio Ezali en direct. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant, Azanzambe, Azanzambe, Akotikala Nzambe, Mokonzako Kamo Azanzambe, Nazali Bananzambe, Bino Baye Bozan, Nakati Radio Bomi Tungisate, Nazali Kobundama pona koluka kotala koyeba que Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Maman Odette Salanga Elembo suki na radio Bozolanda en direct Bosalinga Elembo s'il vous plaît. Jésus-Christ est Seigneur, Maman Dorcas Bomeka kotala en direct na radio témoin Maman Marie de Jésus Bomeka koyedenga. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant, Azanzambe, Akotikala Nzambe. Yesu Azanzambe, Akotikala Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, Azanzambe, Akotikala Nzambe, Mokonzako Kamwa, Azanzambe, Lizibana Bomoy, Azanzambe, Mokonzako Kamwa. Alléluia, Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant, Jésus-Christ est merveilleux, la main cachée puissant, Zambé Azwalokumu, Mokonzako Kamwa Azwalokumu, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, Azan Zambé. En direct, maman. Mais nayo ki balobi que toza en direct, maman, donc. Toza en direct, maman. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant, Marie de Jésus, Zana Radio Témoin Landanga, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Dans Nzambe, avant à couper sa ganga tindelanga ba message belé sur la commis en direct. Bon vérifier qu'à bien. Tant sous appareil nayo est la difficulté. Ce qui appareil nous est la difficulté, ce n'est pas dit que comme yo aux en direct, pas tout sous en direct. Non, ce n'est pas ça. Il faut qu'on vérifie qu'à bien avant qu'on tindelanga message qu'on sopa message. Et ça peut c'est un peu de distraction. Il faut qu'on vérifie bien ce qui radio nous ont le bateau puisque nous ont signalé que je suis en direct. Alors ceux qui sont en direct et qu'on l'accent qui sont en direct. Donc c'est un peu vraiment délicat. En direct, maman. Oui, il y a que en direct, maman. Nazo le banabandeko. Nazo ça la erreur, il y a routine de la message sans que va vérifier, va avoir confirmation. C'est pas bon, ce n'est pas bon. Éternel Dieu Tout-Puissant, je bénis ton nom, les grands dieux, les dieux Tout-Puissants, la main cachée, Jéhovah Rabbi, Jéhovah Nissi, Jéhovah Tchikeno, Jéhovah Sabaoth. Les pouvoirs et les mandats, l'autorité qui m'a été donnée à ton nom, Seigneur, tu as dit, je marcherai sur les scorpions, sur les serpents, sur la puissance du ténèbre. Rien ne peut venir dans le nom de Jésus, Père. Nazo télé Zambé, Molimo, oh Père de gloire, et Zokota, Seigneur Jésus, abatak un direct, Père, pour Nako détourner, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, ta présence au devant des enfants de Dieu. Nazo baby, Seigneur Zambé, Nabomo, Nazo baby, sa désordre, Nazo Tiango, stop, dans le nom tout-puissant de Jésus. Merci à moi, n'importe Nzambe, Yonde Nzambe. Yonzambe, Kotikala Nzambe. Les combats nous appartiennent, la victoire t'appartient.
Radio TV Bikama, c'est toi-même en personne, Jésus. Yonde, Oloba ki na biso lobete, bola musangala la muka. Année 2017, ngala la muka. Talanga place nini yo lalisa kinga mwana na Nzambe, benga ngala la muka na stoppe mbonge. Mbonge nyoso ene sike batamite ozomona. Ozomona mo santo na Israël, ozomona. Na kombo na Yesu Christo pe mbonge nyoso. Jésus-Christ de Nazareth etali mwana no. Moko na zakwa stoppe yango papa. Dans le nom tout puissant de Jésus. Éternel Dieu n'a dit que diable a zane sengote. Ndenge na kala yezo tika la vide. Ozako piko la bala notre Seigneur. Ozo bimisa bala no la ténèbre. Pour être bala na lumière. Zambe oloba ki nanga 15 ans ministère nous ali 0. Natinde ko kende na mokili. Nako boma yote. Kende ko beta li solo na yo. Kende ko expliquer peuple nanga. Ndenge ozala ki envoyé du diable pendant 19 ans. Ndenge diable a ko utilisé yo. Pour la destruction à peuple nanga. Jusqu'aujourd'hui, bele bazana kati ya kobunga. Bele bazo kosa mona lokuta zabolo. Papa, yondo telemisa kinga Nzambe, malgré bitumba, malgré touffement tata, yolo bozali mettre à tempé à circonstance. Moment ezali moment na Nzambe, naza punda ya pamba, naza instrument ya pamba. Osana posa bana no babima na milelo. Osana posa bana no babima na souffrance, babima na humiliation, bana no babima na égarement, ba grande montagne de peya, manipulation no sha moine zo tungisa bana no baby sama. Na kombo na Yesu Kristo, masi amana patenga inani, na disparaître papa, na pikoli monoko na masumu na boaki tata, na lati monoko no Nzambe, ceux qui n'a qu'au transmettre, oh yezali anga mwasi ya masumu, mwasi ya mosuni, na kati ya bana na pape ko bota kufa, mais ceux qui ont étouffé nga, na disparaître, yo paraître, yo lobi, tata toki mo pepe, no to yambi yango, tokobika, yango nango na limwa, Sambelo lemo nange pikwama, ya masumwe bwake mavene, ya satana, ya zabolo, mais monoko no loba, monoko no transmettre, ce qui toko yamba monoko na yo mo pepe na yo, toko zwa bomoi. Car la Bible nous dit c'est la parole de l'Éternel qui libère. Liloba nanzambe ndezo kangola. Nazali fruit ya liloba nanzambe. Liloba nanzambe ndezo bikisa. Liloba nanzambe ndezo sikola. Tolingi toyoka yotata. Lobela biso di début jusqu'à la fin. Oyebi mitema na biso bibitumba na biso. Oyebi pasi na biso. Tolingi toyoka yo nzambe. Merci mon santo na Israël. Toko yoka yo. Toko tato na monene no père. Na kombo na Yesu Christo. Amen, amen, amen. To beteli Yesu Christo maboko. Amen. Betela Adonai maboko peta Nzambe. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant à Nzambe à côté de Nzambe. Na keko pesa bino bon sombote bana Nzambe. Papa nango bondimi boko évangile. Ezolo bamba na mwasi. Moi, c'est à transmettre de la part de Dieu. On dit, mais au vandi li bosso écran na yo, au vandi li bosso. Il y a ordinateur na yo, il y a portable non à habiter. Et pas yo zali ici tous les papas. Na keko s'incliner, kolobaye te Nzambe apambola bino ba papa langa, nazananga pasteur teo, nazananga docteur te ni prophète. Je suis une simple femme messagère. Une femme que le Seigneur a sauvée. Une femme que le diable a utilisée pendant 19 ans. Et aujourd'hui, je suis en train de témoigner la grandeur de mon Dieu. Nzambe nanga pambola ba sinoso. La benga bino ba femme de distinction. Partout et pas bozali. Que le Seigneur vous bénisse. Nzambe nanga akanise la moko na moko. Na bino. Na bana na bino. Ba o ba tse bana na bango balanda liloba. Nzambe apambola bino ba mama ba papa. Puisque ça là ba jeune. O bazo benganga. Maman, que le Seigneur vous bénisse. Un peu si combattant, un peu si résistant, non, c'est pas Bozali, la shalom. Ça oublié Motonayambo, le père de la résistance. Papa n'a pas sur le sac, pas aux alliés Zambé, na wazala, toujours na oboigna, na accompagné toujours. Protection divine, et zalano papa, n'a pas si sous maman. Moi, si wayo, koloba ete maman, shalom. Le sac, Zambé, apambolayo, na banano, na bakoko na yo. De partout, bande konyon so bazali ko bunda pona mboka les patriotes, que le Seigneur vous bénisse tous. Zambé apambola bino tobo sanate le 8. Tobo sanate le 8 avril et singelito sangana pona kotalisa bao ba konyo ko la biso
était trop, c'est trop. Vraiment, stopper Zala. Pour banamike ba inosa ba kufi ebele pe ba ko continuer ko kufa. Nzambe apambola biso banso bana na nzambe tem na biso ezali. Si tu crois, tu ne serais jamais. Bande ko ba bolingo. Tu verras la gloire de Dieu et tu ne serais jamais confus. Si tu crois à l'Éternel, ceux qui ont sosola na nzambe kazana bomoy, aze lombe, yenda kele ki aza tata na yo, si tu crois, tu verras. Bana nzambe, tu verras la grandeur. Tata zolo ba butu na moya lobi okomona, okoyeba pe oko sosola kazali nzambe. Si tu crois à l'Éternel, tu verras la gloire de l'Éternel. Bana nzambe ti lelo loko nile ko boma biso, eloko ko boma biso lelo bana nzambe ezali convoitise. Eloko zo boma biso bana nzambe incrédulité. Mutazo ta la présence o ezali liboso na ye, alobi yango lobi ko komelinga. Nazana droit côté la gauche droite c'est ça. Mutazo ta l'impressionniste. Oyazo bimisele maloba kitoko na monoko. Toki bana na biso ba boka makina nzela. Bana nzambe lelo na kolingana na teya. Na transmettre de la part de Dieu to bandi retard bandeko. Ndeko nanga na biki oza ko ningana. Ndeko nanga na biki oza na besoin de dénoncer diable. Puisque ce n'est plus le temps. Le temps est Satan, le temps du diable. Maintenant, c'est le temps de l'Éternel. C'est son temps, le temps de Dieu Tout-Puissant, le Créateur. Et comme une gondanaye peut être tellement à revendiquer, alors bien, Seigneur, bananeba bimana boloko, bananeba bimana esclavagisme, esclavagisme, il y a ça l'attaque yango, il y a ça ndima qui yango la croix, andima qui alobi tout est accompli, ils l'ont vaincu. Azan la droite sous ce moment, la mona neta muka ko souffrité. Jésus-Christ alobi, je suis venu libérer, je suis venu pour sauver, je suis venu pour guérir, je suis venu pour restaurer. Jésus, tu es Seigneur. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vérité, elle qui franga teo, ba avion te mitukate ba bateau te. Tala mwana na mutako babi tata wana tango kumbi biso na mutuka, amemi biso na ndako na bito kozala basi na ye. Alaki na mbango, ate biso na ba chambre boko yoka. Et nous connaissons kamati bano batekama balongola identité à mibali bakoma basi. C'est quoi? L'argent. Parce que tanga maman bino kalanga na kolobela bino ke ngana monde à ténèbres ndobo nanga ezeki kama kamumi sato ndobo ya liboso falanga ndobo ya mibale mopende peluzo ezaki ngana ntolo matama bande koma bolingo ndobo ya misato l'orgueil GG. Dans le moment où vous allez GGT, orgueil na poussa na te. Na ko poussa na kali boso ba orgueil. Na mi oyo, na lo lendo noyo, na ko nyonge siko bien, na ko nyonge na ko suki saye. Soko zali orgueil te, na la tina na poussa na te. Dans la Zambé, et là on est bomi biso le no orgueil ko duka moto sala n'importe quoi. Orgueil ko na ko prouver kabato. Orgueil ko zala maboko na poche oga conseil te. Kaka yo Yonde yebi, yonde, bande koma bongo suku batio microbe, ya orgueil na kata nzoto kusuka mabe. Ata histoire nous loba mindenge ni yo kusuka mabe, suka na orgueil za be bombondo yambai. Puisque orgueil za exposé liboso na zabolo. Puisque orgueil akolinga batala mutu mususu te koleka ye. Attends, 100 francs la carte de la poche. Moi, j'ai beaucoup d'argent, moi. L'argent m'embête. Il y a Kangibar. Allez, à Bengibango, à Biboyale, pesa kuna masanga, pesa champagne, pesa koto. Babetele maboko dans les vides. Nous avons un côté, mais à Kondaka, babetele maboko. Et pas, il y a comment il faut ça l'histoire. Mais qu'est-ce qu'on a d'accord orgueillé, au coup ta banane, moi, si na eli bota na au moins on bazo vivre. Mande ko bolingo orgueil ko croire dans Nzambe jamais. Ya ko salaka ngai nde. Mande ko bolingo vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Mais le total bien si tu crois, tu verras la gloire de l'Éternel. Tu verras la gloire de l'Éternel. Si la gloire de l'Éternel est en toi, dans ta vie, tu ne seras jamais confus. Ce qui doit Nzambe dans la katinayo.
Ce qui le ont dit, qu'on dit, Yesu ezani, le bato bako comprendre te. Noto pandi ma Yesu. Atambola na Yesu, kotambola na Yesu ezani ni bandeko. Omi benjo lobi ozamwana na Nzambe. Tango lokuto yaka na mbebo na yo. Opezaka lokuta ota la gloire en Nzambe. Voilà la gloire de l'éternel. Nzamba vite otambola na gloire na ye. Tele pa imosisa gloire. E bandi po ebikisa biso. Lelo tozala kata mosisa nini. Lelo tala tolati misisa ya mimbondo. Tango yo lati mosisa ya mensonge. Tango yo lati mosisa ya haine. Tango yo lati mosisa ya impudicité. Tango yo lati mosisa ya escroquerie. Tala racine no nini. Zamba Pambolo René nanga Jean. Mama Doudou. Na moni bino. Bate ko babolingo nzambo ya kela kilola pe mokili racine nini tala lelo ozolia nini olona kinini pe lelo kolia nini. Où est le problème de Dieu? Où est le problème ya kindokia noko na yo? Où est le problème ya kindokia mobali na yo? O mobali na ngana kolota ka mari de nuit depuis quand? Penga mama la bino ngayo na zaliawa. Takanisi na kati ya semeno na kola kisabino na kolobela bino mwa moke tano ngana saki na bondo kinako kendo loka pendant 19 ans na tikala na kokendo loka ne longi langa te atako kolomo kote na kende ne longi langa kala ngala kebo atana ngina zo mobile anga buto ngana ngala kala ngala jamais. Mais ce qui n'a yinu na ngina ka c'est tout trouble na kati ya couple na kokamate longi ya mama bokilo na kokamate longi ya tata bokilo surtout mwana. Oyo kaka sorcellerie familiale. So balingi ba betisa bango mituba panzana. Ndoko kaka mama munene, mama mokonzi yakai na kokoba mama mokonzi tala. Mama otokangie lelo tokotune bondoki. Akokotela kabiso na banda kokuna kokendo lokaka. Njoka mama ya bato wana ndokite. Ngakala nga mwana za ibanda na wana bato bakola kumandia kanga na kola kopesa ka bato ba mimbondo, misuni ya mabe bokumba. Ale basoso bokumba. Njoka na kopia bato biloko bondoki. Me mama wana tikala ta mokolo moko yate. So babingi babi tanti, yo ke depa kala nga mwana za itina kendo sala nini. Ngana boy nanga pardon. Navanda ngana pasi nanga. Jésus Christ Seigneur. Wanande ye wanande o. Cible nanga. Na kokumba ndelo ngide bande ko baboli. Pona nini ko tche kaka à l'exposer. Azal. Pona nini bande ko babolingo. Eza malamu hein. Tango yo boy ndoki. Yo reso nini yango. Me kota pe mozinde na Nzambe tambola na. Me yo tango yo yini ndoki na ene. Na jalousie mo ba fala ki mwana na ngande. Na libota na po nini ye. Me lo sambo pesa no tena ko late longi na yo. Mais ceux qui ont boy kalangandoki, au kimie, pe oza blende soudé, yesu azana katina yo, bakoko la telongino bake no tambola kanangote. Moto azana yesu. Ande ko babongo oh Jésus Christ alobi, oko tambola la gloire, gloire wana ezalini, tu auras la crainte du péché. Omoni gloire à liboso. Gloire à liboso zakombalingi biso bana na Nzambe to tambola na yango parce que tambola tamboli na gloire il y a la crainte de Dieu au tamboli au boy masumu le kute linge yo lobi etumbaye lolo monga na doraka Yesu oya bikamo oyo jamais moi elle linge la kata motema nzakombaye okobeta makolo mabolongo na solo bi tata mwana bato mara mupia bonga pe boya ngalo bi babonga na yineli enini o tata ya bondoki na kombo na Yesu Kristo yo ene tikanga yo ene bima kende esengo koti na kata motema tala gloire yango wana bandeko suko bandi na gloire oyo ale wana suko ko tambola tu ne seras jamais confus moyina lingaya Yesu akoloba boniko obungi adresse tikanzela gloire au Seigneur. C'est ça. To croire na Nzambe na ko croire ko kangaka kitambala na mutu mama tata ko bisanga lobi mama omone pa iwapi mwasa ko lobalanga lobi ba mari de nini batika ipona kitambala ba malade yaki na yana nzoto tika ipona kitambala moto ko croire na ko tosa kitambala na moto tina le bazana kishona mobali na ye kitambala suke longwe asote mbango akozo kitambala tiki mobali kitambala na delongwe na mutu tikatele akem mbango kozo kitambala zungisa na mutu mobali na kati action mobali ba petekele beketeke ba tata kiti tata stoki tata
tata pasi na motema tango mama ko kan kitambala na ko na tata bi tata na sakangi kitambala yaka. Depuis quand? Depuis quand? Depuis quand? Mais maintenant comment vous c'est ça? Yesu abana ki ko babanda kala ngana ebi solo na kati ya Biblia. Masi amona pata lobi mbalata omoni mbalata yona marinde ya bolinganga boy bino. Mais bino lokwa bolinganga bokota kati nanga ngala kati na bino balabasi oyo boko vanda nanga boza nanga bwa bakamana sinyala bino tokokani. Mais bino boko tambola bino mbeti bako yoka ndinga wana bako comprendre te marina marti bazo comprendre le côté alors bino ko ebisa bino banda lelo lokola bino bolinginga bokoti na kati nanga bo vandi na makolo nanga bana basi oyo yoka na ebisa bino ngana lobi na bino na mabota na bino yo bokokani nanga ngana bino tozu identité moko ce qui n'a sens ni bako comprendre et le côté bande ko ba kolingo na ko ebiso mwana na Nzambe ce qui ozu identité à Christ yo tamboli na Yesu Kristo akoloba na bitoko kokana yo nanga okotambola na gloire nanga et tu ne seras jamais confus, c'est la vérité. Mais Marina Martha va comprendre de l'autre côté. Beaucoup yoka. Masi amona pata landi bango tango koti betani. Mosusu pa eko bakisama babenga kayenani Lazaro. Ayeko bakisama bakomi misato. Mwana mobali Lazaro lobi Jésus okomo kende Yesu abina komo kende tata kamadi na komo kende. Na sala no ninyo. Boyo kalikamboyo. Lelo mutu soka kutali na François Hollande akutali na la vitaka na sala no nini mama o president na bambongo ebele ye penza anga na mone bonabika tata na la kalibanda o na zanga ndako pesanga franga bongisanga yo me boyo kamala mobalo la zatango Jésus akobima na mboka wana betani na sala no nini kamadi na komo kende abi kamadi wana nde Lazare yona gatokokana na lingi be identité no na lingi na la lokola yo bokelo koma mobala sengi na lingi na la lokola Marina Malata babitale la biso mwa bolole ya moto yo mokonzi boye yo no ba yo kokana ne yo nani okyo mama karanga pa ko beta katola ko beta to nzambe ye nani ya kokana na nzambe bande ko boka likamboyo Malata na Mariba ko comprendre ndinga te ya masia ndenge pe lelo yo poko comprendre te bien aimé ce que koti bojindo na nzambe o leleli nzambe o kwa lobi tata na bungaki na tamse bomo na lo kwa motonya lelo na frapami me na ye na leleli yo merci tata et pour limbisinga tata ndano alliance ya libera o me na okaki mwana na ngai muto mbuti mote alobi mama banda lelo na kotambola na masia chochen o kili kamboyo likambo ya lukaka ya suka moto aloba banda lelo nde likambo Lazaro aloba kitata ngala lingi Lazaro na ona kokana na yo bana baso bala be tumbe eloko yo sengi yango ana njoka nde Lazaro senga kelo kwa mutuya parce que tango yoko kanina masia mwana pate yoko tambola zabola mekate ataba beti ondenge nini basepe babito bukiye ye sili na ye banguna no ba sepeli metika bango ba sepela ekokoma tout no yoko sepela bango bakopeya bakolela choche ndenge zale bana Nzambe Masia mwana pata keyo tango batikali na mboka na bango na Betani Lazaro bandi malati boyo kanga malamu njoka na masia lobi na bango atuni soki yoko croire nanga Jésus ke nanza komala elombe naza au sommet ya banguna na yo na longa ki banguna longa na peisa ki bango na longi ne kulusu na mabele na longi na mapata na longi ne bale na longi Yesu alonga ki tout système bande ko babolingo abi soki yoko ndima yoko kanananga ba ko comprendre ndinga na Yesu wapi boyoka Lazaro belie Marina Malata Yesu me yo pesi muninga na wesilite bako chola biso na Betani babi kasi wapi Nzambe na bino o bovana kina makolo na ye wapi yo
lelo bako cholo mama balobi tala ye kuna sapato esili talon butu na moi ebe l'église tala mon bondo ndenge lati changement ngako ya mokoni wapi Nzambe na ye mama nkenge kuna na kati na Irlande Nzambe na balobi mama ko bota double mapasa lelo mapasa lobi mapasa soko lingo zumi satu 6 okio yambango na kombo na Yesu bana na Nzambe basakana kana Nzambe teo nga mama na bino ngayo na uti kuna rane na monde sorcellerie zéro eloko te zabolo mutalo kuta lipungutu nu zéro eloko te bande ko babolingo Yesu Kristu mwana mpate elombe lelo to na mona chrétien moto ko beta tola na Yesu ako tremble yo sana likofi yo ko beta demo yo likofi wapi wana mbata ko beta demo bongo tina na nini mwana mpate o yo ndimi wana tina na nini moto akututa zabolo makofi pe bambata ko pe se papa Jésus-Christ de Nazareth le vainqueur bana Nzambe bo kalisolo masi ya mwana pata lobina malata na Marie c'est pour la gloire de l'Éternel maladi wana etumbaye o moto lisusa komo le biso makamoni no discours nini komi na moto yo leki kokufa bo maladi pasi binyoko yalo bala biso ke pasio wapi na kati ya buku pa Nzakomba lobaki maladi ya gloire na nza o lisusu bandeko nini oboye tato discours échangé Marina malata balobi discours échangé aïe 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 bana Nzambe tika ba finga yo tika ba imiloti ka ba kosa tika ba loba tika ba roba keni yo tango yo yebi ezana kata motema na Nzakomba na yo vanda kine yo banda kosika banda ka kobina asala kama kamele kela kaba banda ko babo na tango ba peso rapport ba ko finga yo kuno kobina kolona bilembo mezabu azo nyoko amati bon si ko kobi on se défend donc on se défend pas nani o tata nani motamokilo ko simba bomo ina yo nani motamokilo ko pambola yo nani motamokilo ko pakola na ko peso sengo nani soki Nzakomba te et ko sa so poto zangi ko yeba bana Nzambe yoka balobi Jésus azawa pe Lazare ko kufa yalobi te botika likamonyo se ko komela Lazare wana e alinde pona gloire na Nzakomba na koya azira kiti akufa baseka Marina malata basosolate ok Yesu asalo baki na bango kala e bande la bino boyala nga tokokokana ole babenda histoire ba ke Yesu bipa inyoso eto sakiye kufeto sakiye e baleto sakiye mabele to sakiye bato bako ebelo côté bako croire musika na croyance ndeko nanga soki lelo zo souffrir musika na croyance parce que tu as peur de quoi bande ko babo ngo Marina malata bakota ki ko banga mwana mobali wa babenga ki Lazaro akufi bakumbi e bakene na lita bu Marina malata découragé neye pasi akufi boto benga Yesu mosusu ya ko sa nini o na kata mboka na betani moto akufi mikolo moko akoko lamuka mikolo mi sato eleki fini basi ya mwana pata atiki mikolo mi nekoka mi sato wana eleka 4e jour de moto sa polite mobeko wana ezalaki jamais bato bako bosana ke moto apesaka mobeko eyali mobeko asuka eyali Yesu et moi na pambola Nzambe nga pour la Dorcas victoire abeti to la bimotala liloba suka ya bomo ina ngai Dorcas victoire eza Jésus Christ de Nazareth Marie de Jésus ya lobi mama motazala liloba suka pona bano yanga eza Jésus Christ de Nazareth pour la libotala Jésus Christ de Nazareth yenda zala liloba moko ya suka bien-aimé yenda zala liloba mo ya suka mon qui ne connaît pas ça point balobi malheureuse femme accepte ça mais lobby yango na loba Nzambe pambola mona nga nzita José akanisho bola nango zambi na na Facebook nzita chochen kananga photo lelo bongo lobby ya kotala photo soko yeba ki onga Marie de Jésus o mona ki lobby amen bien-aimé Jésus-Christ de Nazareth est fidèle
aza nzambe akotika na nzambe beta katolo zalaka na esengo nebisaka bana na nzambe na bina tango zabola kotisio na cimetière te kobanga te Lazare akotaki cimetière mikolo mine bandeko babolingo Marina malata babi tosala nini kambo sesili obango babosani 4e jour mwana pate akoti betani bakomo wolola etala oyo escroc moto alokuta akotaki akosi Lazare na Marie tala era koyaka 4 jours ville wana yebaki que pour Lazare c'était fini lelo bien aimé pour na yo babi que c'est fini Nzambe akubenesha Yvonne wani même lelo yo balobi fini pour toi. Fini pour toi. Nazolo belayo Kongo Lukabon. Mamou Jacqueline. Boyo kanga bala mwana nanga Angel. Ozo yo kangai okolo kanga Astrid bien ni go défend. Miliban teleja. Zamba lobi. Lelo bakoloba fini pour toi. Histoire no sili. Balobi Dede. Histoire no sili. AVC. Yoko telemaka bato babosani na kati na Biblia zambalobi ben film bakakatane batambolaki bandeko babolingo masia mwana pata ya kuti mo kakatano babenga ki paralysie générale akoka ko telemata kwa na kata ya liziba alobi na bouja petenga na zakaka awa Momo ditino barabino mai na bomo liziba na bomo ezali yeme Christ mwana mobali wana tingama kikaka na liziba libanda mai abinga kaka wambula na mbula na zapa yebaki asosola il avait l'assurance il croyait il me trouvera ici mwana pata ya kutie wana bitata likamuni baninga bako zinda yobonya wabitala modele na alio na koninga na ndengini awala liziba moto na moto no ya likambo ako yana bongo nga nani asimba ngata na loboko kolo makambo alobi na ye lève-toi prends ton lit et marche boko kalikambo yo bien aimé Jésus Christ Seigneur nzamba pambolo papa Crispin na moni yo Pandekoma Bolingo, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant. Pandekoma Bolingo, Lazare, na katina lilita mikolomi na sa polio, masia mwana pati akoti ba uololio, marina malata baye, mwana mwasi moko aye na numari, akwei na makolo. Mama tata ngonga nini oyo tokosuka wapi abitala bato na kondima moke. Ale, ako malanda kwa kutipe marata tala bato na kondima moke. Bolobi nini avandi na tali bango nelunga ape koloba bango abi botele mato kende bola kisange pai moninga nanga lali pongi. Alobi botele mabo kende kola kisanga bien aimé balobi Lazare mikolomi nena kacha tombo apoli abandi na maladi barishi na kata vile balobi me yo api Yesu na mino bobetela kitolo. Bandeko babolingo, nous avons un secours véritable, une intervention rapide. C'est lui qui change la mort en vie. Bato bakanisi kufezali kaka bakundi moto na cimetière. Bato bakotala Lazare kaka likambo na nkunda. Mais ba situation mineno yo zanango wana. Ba difficulté ba parole. Oyo basi ba promettre yo makambo bako ebiso butu na moi na bato mokili na banganga na ba prophète na ba docteur na banani na nebite makambo bako lobano talande kolenga yebisi biso semaine à l'obis si tu crois tu verras la gloire de Dieu si tu crois tu ne seras jamais confus bien aimé ce n'est pas moi tata yebi pourquoi ya pesi biso ngano maloboyo ebele la bato bako croire te na kina mwana na mwana Belgique aboyo kakati tango to zambalo beli biso likama de la prison à la liberté yetikala ki ka mikolomi sato sa sombi bien na mwana na ya mobile ako kene na mwana mbeka kwa kendo tika mwana na Nigeria ko sacrifier pour azwa à ça convaincre na mwasi tango ba oloba na makambo ba oloba mwasi na mobile vous vous rendez compte mwana ya liboso bakenotika mbeka balobi mama batwana babisa bisoka okobota salaka ndingo na yo sacrifier mwana oyo ko bandeko bako asima ba ba vivre bien yo pe na famille na famille moi sino bo vivre bien boko kalikambo yo moto azangi kondima que Jésus Christ de Nazareth yende si bomoni makambo ko leka kuna kata mboka na biso na RDC ceux qui
bobongiseli biso makambo awa te koro wana ekokota na mabele te bandeko bokoloka balobi koro soki ekoti na mabele biso tobebi o totelema nango kaka toningisa bokoyoka likambo oyo nzambe mpe atiki bino bolonga na ndenge ya mombondo ya monene bo abomination ya boye bokamati nzambe en otage bobi yo obobi te tala biso mezila tolakisi soki mpo biso tozwa victoire yende moto nzambe akamati moto na ya mpe malakimia bakamati moto bandeko vuvula ndeko botala confusion oyo ezosalema na kati ya bato lelo na mokili c'est la même chose tango moto ozo kokende na ndako ya simiti mpo okende oboma moto mpo yokoma nga mawala bino na kotalisa bino yango batata na bomoni ya deuxième république wana bakita kuna bo bakamati bateki peuple pour intérêt na bango ya simiti intérêt na bango ya maya bibembe ya mama yemo ya ngalema il s'en fout mais kanda na nzambe tata lobi oya ko croire na nga nzambe ke nazali elombe alobi na marina malatala alobaki na bino uta kalati bongo tanga bibola kisanya pa moninga na nga lali tanga bakumbi pa moninga na lalaki Bible elobi na biso alobaki ni Lazare sort du tombeau. Sort. Est-ce que tout le monde est placé? Yesu kamataki loboko na ye atie likolo na tombeau po aningisa abunda na tombeau po Lazare asekwa. Tout le monde qui place Jésus abundi bitumba. Alors qui sort du tombeau Lazare. Et là que punzaki na lilita po Lazare atelema abima ezali Saint-Esprit. Saint-Esprit a pundi abimisi mwana mobali. Balingi balandela badekone bakata basingo bakangaki po apola panzana te balongola ngo abi stop binote abengi ba disciple na ye albale grâce kalanga le kao allez déliez-les laissez-les aller. Les disciples on a balabité que pasteur Azaki toi prophète non les disciples pour à la toujours la recommandation à moto a dit déliez-les laissez-les aller. Tale sika malatana mari babosani ke tatolo wute bandela ko bisa mo bino bondiminga bo vandi nanga eloko moko komela bino te boko tambola na gloire nanga et vous ne serez jamais confus toyoka moi si nzambe oko kama television mokanda oyo mama oh Shiloh Jésus-Christ de Nazareth vivant Maman, quand tu es sur mon canal à Jean, tu es bien que tu as mon canal à biso principal. Mais na kosenga yo zwana na biso mon canal à Jean 3. Tanga la biso verset mi balé. Verset za moulay mais tanga ka mi balé poto we langonga. Tanga la biso verset 15 à 16. Que Dieu te bénisse maman. Merci moi si Nzambe. Tozi m'a commis mon sang tout dans mon canal à Jean 3 to bani na verset 15 na tango au nom de Jésus. S'il vous plaît maman. Merci, maman. Jésus-Christ, Seigneur. Moi, je pense que vous avez là, nous avons 11. Merci, maman. Aujourd'hui, 11, Tobani, verset 40, au nom de Jésus. Jésus lui dit, n'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours. Alléluia. Mais je parlais à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Ayant dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare sort. Et le mort sortit, les pieds et les mains liés de bandes, et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Amen, maman. Amen. Bana nzambe boko kalikamboyo. Nakati na ville Bethanie ezana moto moko tandimaki Yesu. Banga nyoso basaki kaka, j'ai l'argent. Moi. J'ai l'argent, j'ai tout. Qu'est-ce que je vais aller foutre avec ces messieurs? Un enfant d'un charpentier. Regarde comment il marche. Avec des Belzéboul.
moto pambo tala nenga lati sandale na makolo tala nenga lati mangbanda bitende lamba yo moto nous sommes riches nous sommes enrichis lukela ngala no eloko wana mama na Apocalypse 3 tangela biso ka verset 17 maintenant comment pour bi oh wapi yo wapi yeso wapi tolando yo biso ba riche bande ko babolingo biso ba riche nalobi na tata monga bi tata yeso alobi na batona bi bino boko ba bino boya ba riche nzoka nde boko ba te boya ba bolole ba vegle ngana lo bate abiko grâce o ma okosi yeso wapi yesu n'a jamais injurié on ne sabe injure munoko na yesu Christ lobi bongo yesu bande ko babolingo batona betani balobi nous sommes riches nous sommes enrichis oyo Lazare na Marie na Malata ba pauvre ba mandia na kati mboka Betania bango mutu bakendo landa ka moto wana bakasi ba ne eloko bakozwa kune ateo lelo bakolo bana babi yo na kati radio de bikamwa mama wapi mama wana kokotsa lo ba kondokyo yo bondokyo sesili nzoka nde bondokyo ya solo nde yango ikiti oye kote linga bande ko babolingo ante ko babolingo nzakomba ngalo binanga yo kisa za wolana motalo kuta soni bimisa ye panzama kitana ye nganza mbena kokota kati na yo ata komo kile boyi yo tambola bena liloba wana sakola lokuta na ye mwana na moto oya ko sentir na kati na ye ke lokuta na zabole kote na kati na ye akobele na nganza mbelombe oyo découvrir lelo elombe okolukanga délivrance nzoka nde yonde délivrance no na maboko no abikalanga na ko ngolue oko kene mokili mobimba kende ko beta lisolo ndenge zabolo wana tinda ki envoyer na ye ngula zomi na libwa mibu zomi na libwa kende mwana nango ako yoka na kati neke zabola simbie pa ko ningise abele linga nzambe na kokita ngayo mama na bio tamusu mwa bata Facebook ba ko monanga ebongo bato na bachikapa bato na babandundu na baluzumu na bawapi basona bata ba inkisi boma bato wana nyoso tu bakananga kuna bandeko na ebi bango loboko nangezo kitela bango mwana na biso alelawa ngala lelawa 3 jours bana na nzambe mwana ya lokola mbasu 3 jours na lia te na banda prière nanga kana lela kana binza komba tata ozana bomo ngayo mwasi masumba criminel yo biki singa na sida tata yo biki singa na timere police nga bongo tata yo biki singa na ba hypertension cérébrale tata makile tata yo biki singa na makamo tata mwana mobalo ya salini ni ozambe nanga yo zaka juste tu n'as jamais été injuste biki sa mwana mobalo tata na lela kakaka 3 jours na kolela na ebi na mobile oteo eko sala ngasoki 4 jours ngana bango contacter kaka papa na ngai Timote mutongo tozo solana lobi mama grâce mwana wana mobile ba police lokolo pona boti soki ngakutuna kaka mama te papa Timote ko ba mama nangaki na bengo mama luka numero na ye to somba boti wana to tinda futa lokolo ebika mama tokolo ngabi papa na komekana ko fuye numero na bango boyoka kibino modo bindenge mwando ya koti boyo kipino moko ndenge mono ya koti na yebiye est-ce que lo moko nge position ya main wapi ngana tsaka bato en position de main nganza ko malanga lo baki yo sakola kaka mwana na moto akobima ko yako simba ngande mosa monana akotanga makila simbaki oyo nyoso akokota ngana ko kitisa kembo na ngali kolona ye Jésus Christ est Seigneur. Nale sabana nzabela bi eloko mosusu te yana na buto ezala po ki mwa koso mwa nani kokoso belela kaka Jésus Christ Seigneur ko mona ndenge zabola ko peya ko palangana ako rapera mabele choko mona ndenge ko mamula ye mo parla na mutu pe akatani bana nzambe Jésus Christ Seigneur awa nzambo azanzambe ya blague te nzambo alobaki soki mwana na moto asosoli apusani ya ye epai na nga nzambe oyo kotatola monene na ye à comprendre microbe na ye on ne peut pas combattre l'ennemi si on ne le connaît pas yango nsa kombabaki na nga kende kobeta lisolo na yo oh Shilo mwana mobalo bakokendaka na ye bakokendaka na ye na piscine
bino mo boyo kiti na tuninga bi oyo ka témoignage na lolenge mo kambo lo bakilo babi jamais maman ngana kotina na radio bikamo il y a même pas 3 semaines. Oyo baza ko kumba bango na tata wana alobi boza basi na ngata kumba ka bango kene na bango le bale e pa yake ko tika moningane wana kufite azana kate bale moningane wana ba centra e kuna tata wana ndenge mwana wako ba mama na yoka kufa kufite akuna na kati ya mai pe bimagane na mokili siko talisanga Len ngana lo bakili kamanga bina na soki la ngina komi sa peza surtout mobala comme lima mai na kokene na mai wana toke pique-nique tango to kokene kuna ba mo pa to ko skola mo na mbali na juillet tango na ko na sale mo bisala sala aller à décharger tango ya ko décharger semence tikali akanisi nzoka nde bomo ya moto bomo bali ya moto eza semence wana bana na Nzambe mobali aza Nzambe na ko yebisa bino bana na Nzambe na monde à ténèbres ba yebi yango monde à ténèbres surtout na bondoki basakana na mona mobalité ya on yebisa bino ngana lobi ke rôle mingi ya bondoki eza facilité par la femme majorité à base dans le monde de la sorcellerie na ko lobaka 75 ou 80% c'était les femmes. Basinde obondoki ko utiliser présent succès performance ya bondoki ya réussite ya bozabolo c'est la femme yangona basi soki ba sosoli lelo na limera bo solo bonzambe ya solo basi to sangani soudé blindé pour na bonzambe to ko kwa isangolati pe puisque nous sommes majorité la carte majorité na biso na ndenge toza 80% na ténèbres ko utiliser biso lelo to sosoli ata 65%. Banana Nzambe, le monde à ténèbres ko kwaya. Pour moi, je suis un sosoli penza missionnaire na mokilo Nzamba tindela ki na kata faene ko zala kaka blindé. Na kata famille na bana ne ko zala kaka blindé. Na ba projet na ye na pays na ye église na ye. Moi, c'est un sosoli objectif de ko zaka blindé parce que c'est la femme qui donne la vie. Au monde pas izabola lobi. Pongana longa tikanga na bandelo be pa ya moi sio. Yango na botali likambo na jardin de depo baba koko na biso Adamu na Eva bakoko bango mutu bamela biso mombondo to ana ngolelo zabola koteli bango na jardin de biso na koki bango kune silio mombondo elati bonyo so batikali bongo tala serpent na de balakisa ena nzakomba na kata jardin de abandaki na nani o mama tata juste aujourd'hui ba tata ba ko te ba ko comprendre te dis Zamba lobi akeli mobali pona gulana. Moi si aide semblable à pour aider. Bongo ce qui tata. Yo kamati sikoyo identité wana yo bwaki yango yo lobi moi si yaka. Tokola nga sa melima ya bibembe yo kumbelinga nakoma beta bango bendenge yo kende ko lukelanga. Depuis quand? Motako lingabi délivrance nenzamba kita ya délivrance. Nzoka délivrance a motali ko telema na yo, position na yo. Ça va faire l'intelligence, la connaissance. Ndongo otamu sa bomo ina yo lobi ngaite. Nga nazali mobali, nazali commandant ya bateau. Nga inde. Mama nalingi yo mingi mwasi na nga yo, me yo lekanga te. Yo lekanga yo konzanga ebandi boni otala mobali ya solo. Kasi mobali etebeleke te koto bete ba. Allez, toke droite, toke gauche, papa telema. Nga na bisa bino te na Hollande. Kabaka tata mbinga, alati coupe. Alati coupe encore motapembe, tango ako tout a pondu, kubudu. Papa, pardon, l'homme de Dieu. Pesanga pondu alobi ko lukela nga makamotela mama na bino. Oya musala nga na ko tout a pondu na tsheta bona tshela congelateur. Pe mama yeto fandi na mesa to kolia, atala ba moni mutu ataba, ba chofa kite agangeli tata. Mais ne bisiko na kolia mutu ataba te wapi angwa, mama, chérie zela, tata kimi mbango na congelateur pa kendo bimisa, taba po ya a chauffer la moi c'est à kolia. Na miso mopaya. Et tumbaye. Bongo nga na ndako na bino. Na kuti bino na identité abo ya bondoki ya bondobo lobi ngana ko collaborer na mama komo panza sang bondoki na ya kimanga nzoka yende suka na ndoki yako tuti sa tata pondu kutu bande kutana saka et puis ngana tuni tata pe on a poto pe moi pondu basa nika abi mama na bino alia kangote kakoyo okili kamboyo bongo yo benanga penza wana lobi ke yo e pa yi wapi nisa kombali to boite chérie na ko tutelo moi pondu na ndenga normal ya moi chérie ya moi papa moi pondu tale bele ango
na kati ya babase wana tata kotuta ebimaki soki baboka zomi na mibale bandeko ba bolingo wana penza bonzambe etumba yebisanga na bandeko ba bolingo wana eza gloire ya nzambe tata batata bolimbisanga batata nanga bokola balanga bolobi eza bolingo moto akosala sheri na ye ya solo tolo polele coupe Simbi angobo yona kotalaka tata na miawa ese koma tabi etumba oyo makambo nino bandeko oyo esclavagisme te pe yo tate ngangola mwasi aza mwa mokebo yo ngangola meso yo lingo tute mwa likofi moko ma avanda mwana se boyoka so tute mwa likofi wana yo memi ngambo kasi yako akoya mwa tout droit ndenge ni soko tuti ye mwa eloko wana ngala lobakango tute mwa eloko wana tata yako panze mbebote ya batata pado ya bokolandanga tuta et moi na ndenge tais-toi kalaboka voilà aseki bande koma bolingo Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Tata kote solution makambo ebele bana nzambe to ringo yokate pona nini parce que to détourner nzela tata kamati muzabi ni jipupila alati bokoka mama kamati pantalon ni chemise alati mama kaza ko loba ndengwana albina ngabi tato nalingi koloba bwe zila na lobana nga buzila mwasi oyo donc yo kamati sumisi na mupano ulwati sikoyo yo mubali kamati jipupila na ulwati me bozomona lokola mamo ya koloba lingala ne malamu me akoloba makambo minene okoko kamata identité mobali te mama papa yo okoko kamata identité mwasi te bo mobali no eza wapi tata bandeko babolingo pasi mwasi na nzambe kamata la biso Marc chapitre 9 verset 21 à 24 toyoka Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Maman, quand tu as la mission, tout ce qu'elle a minute, 27 minutes, maman, tant qu'elle a la biso, on est allé, mon candidat, la biso principal, il y a un message de la biso. Merci, maman. Tozui Marc 9, Tobani dans verset 24, Nathan au nom de Jésus. Amen. Aussitôt le père de l'enfant s'écria, je crois, viens au secours de mon incrédulité. Jésus voya accourir la foule, menaça l'esprit impur et lui dit, esprit muet et sourd, je t'ordonne, sors de cet enfant, il n'y rentre plus. Et il sortit en poussant des cris et en l'agitant avec une grande violence. L'enfant devint comme mort, de sorte que plusieurs disaient qu'il était mort. Et Jésus, l'ayant pris par la main, le fit lever et il s'étint debout. Quand Jésus fit entrer dans la maison, oui, maman, Bolimbisi. Quand Jésus fit entrer dans la maison, ses disciples lui demandaient en particulier, pourquoi n'avons-nous pas chassé cet esprit? Maman, aux autres, dans Marc 9, 21, 24. Ah, Bolimbisi, oui, maman. Marc chapitre 9, verset 21 à 24. Ah oui, maman, Bolimbisi, n'a kitina se. Bolimbisi, ba nanzambe. Tozana Marc 9, 21, n'attend au nom de Jésus. Jésus demanda au Père, combien y a-t-il de temps que cela lui arrive? Depuis son enfance, répondit-il. Et souvent l'esprit l'a jeté dans le feu et dans l'eau pour le faire périr. Mais si tu peux quelque chose, viens à notre secours et compassion de nous. Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Alléluia. Aussitôt le père de l'enfant s'écria, je crois, viens au secours de mon incrédulité. Amen. Alléluia. Bokoyoka humble. Bosa koyoka humble. Bande kuma bolingo boki moto humble. Moto humble ye wana bana na Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant, Azan Nzambe, Aoutika Nzambe.
Bana na nzambe yo kama kambo papa lobi na biso l'incrédulité moto yo mwana na ye na kati na pasi to komona ngo lelo na kati na mboka ya Europe omoni para mwana bandika mwa mukebo mutu akumbiye mbangu na babazisi akumbiye na banganga akumbiye na bazeke makilobeta ya nini trouble salami bandeko babolingo pe moto na Biblia mama mwasi mo Kristo akendeke ko bondela kitambala na mutu atakata lose à lèvres tel le côté kitambala na mutu poudre tel le côté bandeko babolingo Bible ko gêner bandaka on de 1er au 30 mais vous yewana kia bando lukanganga tata wana incrédule yesu alobi nozala kondima te alobi me soki yo kozala na kondima kenga na mosiko ni mobikisi na yaki mpona okangola me yo kozwa bomoi lobi ke kozwa mwana na yo tata yo kelanga mawa limbisanga mpona azala incrédule bana na nzambe nazopesa bino témoignage oyo boyoka mwa témoignage oyo ekosunga bino bandeko bana na nzambe nazalaki na camarade nanga moko azalaki médecin tato atongi penza hôpital clinique na tange kombote so na mika ko bape adresse ya hôpital wana bokoyeba tato yo azaki grand magicien sorcier ya somo pe atongi ba clinique ne wana hôpital ne wana na ba appareil sophistiqué ni pe asonam puisque ça kita na mabele ya kufa mwana ne ya mwasi mutatikali ajeraka biloko na ye hôpital ne wana akotonga se kotonga bana na nzambe yoka docteur wanzaki camarade nanga na système moko ya Italie ya 666 azalaki moninga nanga na système moko ya Hankakara wana eza biloko ya ba sénégalais sorcier en plus yazaki ndenge nini tellement kotaki na biloko makasi ya mindele puisque aza docteur savant kotaki na biloko makasi ya mindele soki yo ye na hôpital na ye oyaki na mwa problème ya kokamata pareil wana pa tie échographie tango atie akamati écran bengi oyo akatala omoni eloko ya na libumu na yo omoni eloko ya na kati ya tolo tala poumon ndenge ekoliama tala mitsopo tala estomac alors oyo rapidement il faut opération pour ko longolango ce qui te kokufa genre nango ya lokwa cancer mais moi je suis spécialiste tango balakisi moto écran babimisi photo lokola moto alengi o mbangu ye wana ke imbongwe nande babolingo boyo kalikambo malamu ngana zalaki commissionnaire ngana laki soki kaka moto nanga ya franga mwa baladi ngabi etumbe ya katokende docteur Songolo na ukisangwa docteur wana docteur Songolo na ukisangwa docteur wana yako bimisana ba 15000 yako bimisana ba 30000 surtout bato ya bambongo wana kei balobi likundu surtout ba tata deuxième république ya laki ko prostate et yoko comme kende puissant et nyoso wana yako tia ya yebi ke yo za normal ya ko kamata mombondone wana ya kotisi tango ya ko opera yo prostate o hernie o boy frangane kokota boyoka mwana mwasi moko nebelo ko ngala sala ite mwana mwasi wana yininga lokola epazala ki forna ba relation pe amikonzi bande ko babolo yeka kala nyofone tufe yo ya uti wapi oboye to kene kabebo kalanga nini yeyo eloko nini oyo moto français na monokotere mwana soda moko soki ni refer boni boye ngana tanginga bande ko babolingo nakotala kai kaka malembe nakotala kai kaka malembe mokolo mona vandi na zui stratégie ne na mona zaki kanda ne kaka na motema te soki ka ruli kambo esili komika ka ye na étudier faiblesse ne ala kinde yango wana nabi esika na konjule penza na pousse pembeni na nga yango bana nzambe ala ki na caractère mwana nzambe te mais entourage na mobimba ba ko balanga kaka asambela na tembe wana mwana nzambe te asambela na tembe bongo mwana nzambe makambo kaka be mais oui okotala pe ke mwana nzambe pata tomo ke sensele ba makambo na ye menga yoyo alingi ngata mokete bon akolinga ngande ni puisque ye lumière nga ténèbre chochel ndenge zali wana ndene ko soso la tango na kota ki na spiritualité
naye komona faiblesse mosusu tinga nalobi tika kanga na senga ye pardon naluke camarade lokola ndenge amona anga tamso amona anga compliqué mokomona bengi komona ezaki bibish moi c'est kitoko mwana mwasi ya muyombe tango so bato mingi baoyeba ye tango nalobi boye bandeko babolingo apusani pembeni nanga tango apusa pembeni na bibish okolimbisa nga te nayebi te mpo nani mama na moto ata mosusu mwa maloba nanga ndenge tosanganaka na makambo na biso ya mpere oyo tosa yazaki partenaire yango wana vraiment nga nalinga nazala no bien oza mwasi kitoko oyokelanga mawalibisa nga lobi mami aya mbinga lobi pardon kosalanga bote aya kosalanga boye te osinanga pardon mpenza mama kalanga azwi na mouchoir apangusi ba ya miso po yazaki makambo ndenge nyonso kaka be ndenge wana eyala kotambola denda na tembe bandeko babolingo apangusi ma ya miso apangusi ma ya miso bite kosalanga bote mbala moko pa c'est parti point nanga yango wana pona beke na kozwila ende wana bana nzambe tanga mama na bino wana bino que on ne peut pas combattre l'ennemi si on le connaît pas zabolo soka yebi point faible na yo nde pa ya kokweya pa ana umayele yango na bana nzambe na sali ne relation kitoko nga problème na ngeza lakini bana na nzambe ako vivre na mobali moko azaki deuxième forme ya mobali wana na tanga ekombote mobali wana azaki na mwasi ya mundele un grand homme d'état sikoyo ye deuxième femme sikoyo tsongana solo na grand homme wana ebisanga ka bibi soka botelinga mwana ata moko ayi lebelo na sa ndenge na lingi mwana mwasi wana na betumbaye ah bon na bisiko ye pe fier kaka na likambo wana ngape na kolinga jamais effectivement soka bota na mwana mobali wana ndenge na yeba kipende na yebeli mwana mobali il allait faire des dégâts palinga kemi donc moyen qu'elle veut ce qu'on gagne le nga la sali ande ko bolanda nga très bien na komo fréquenter mingi na ko yoka problème neni awle la kaba trompe chaye ko bisanga likamo walo bima kalanga bino boza ba ya yo boyebi mwa makambo pardon mingi na mobali nanga azo promettre nga ko sala ba osala nga bime mobali no oza déjà bitaka baka tanda kwa tongelo ala kati ya rigini oyo tala mutuka tala ningo lata ba bijuka ya ba père tala mama boyo kanisa ko sala lote sokobota kaka abisuki na boti ekolekawa ana posa parce que moi sona mundela bota kina tata wana te yepe bibishi nana bota kite bana na nzambe ko gâteau wa tata ko gâter bibishi nana bine nazana docteur moko sukisa docteur wana mama soki kaka nettoyer yo asali yo ba lavage na trompe na makamyo so fini en tout cas soko botite na ebite yo bombelanga kaka tonanga na kolakisa yo docteur wana atuninga koma docteur wana na pesi komba docteur wana a noter makamyo surtout clinique neza pe na place songolo pakaba ya eza ngomo sikate tout sanga na ko uta to sko to sala ne to kokuta ngabi wi abina benga docteur abili kamute na bengi docteur. Quand on avait le docteur, mais il n'y a pas de problème, vous pouvez venir même demain. Il y a l'hôpital, c'était un mardi. Habité, PC rendez-vous mercredi. Bon, la matoy mala mubala na nzambe. Yo motozo kendo lukaka délivrance imposition des mains. Yo motozo linandenge ni lokwe isa goleto kwe isa makamba mabe. Oye kolando na vie yo ka stratégie ko kwe isa makambo mabe o. Prière za malamu pe battre la biso to ko lesa molimo na prière. Prière za liba arme to ko bunda. Prière eza arme me. Yango na tuna bala na nzambe. Prière yo zo bundisa nango monguna arme wana yo za ngona mabo. Oza sir. Et ça très puissant. Qu'on les cas armés à mon goût na yo entre parenthèses tchotchen. C'est comme boyoka. Moi sona boyoka c'est comme armé na ye oya tchaki. Alors bilanga te makalanga te demain c'est trop juste s'il peut remettre ça à mercredi à juillet mon docteur est-ce que on peut venir le mercredi c'est possible docteur mais il y a pas de problème ngala mongangati. Tatana ko sala na hôpital ngaliema. D'après midi nde yako yamba kuna na nini ne privé.
bana la nzambe nga na ke na beti lisolo na nga na baninga na nga na bi na docteur na bi docteur eloko ya wana tata soki aye parce que munga nga wana yazalaki ndenge nini soki ofuti ye mbongo ebele ya yambi moto oyo zata mosusu mbanda no ndenge nga nakosala nga nakojouer role wana kandi bokaki mwana na biso azosala na maternité bokaki bino moko soki mbanda ye po ya kobota ba alakamati mwana oyo akufa apesi mbanda zwi oyo wana ndenge wana nga nakosala nga nayebisi docteur na bi papa ntango ye akoya yo sukasiko lero yo kotia eloko wana na kati eloko wana ntango ya komona ngo lokwa franga pe yali bakopia mobali na franga ebele ntango yo kofungola libumu ale okotisi eloko wana puisque docteur wana azaki na système moko ntango azopero soi-disant malade alongolo aki na eloko moko akosala na kati ya libumu no ya kotika eloko wana soki mpe akotonga soki asala ni pa deme ekota lisusu te fini Dieu me compte les choses, c'est pour ceux qui peuvent bakota là, découvrir peut-être que bakanga ki yo kobota basaki ni système na ye moko ki spécialiste nango. Na solo venga la bi mwana mobile, mwana mwasi wana tata, tango yako ya yo lakisa e kabakata eloko yoko lakisa ana sombo nango po andima. Tango yako pesa franga leo yoko kendo fungole libumu. Allez. Quand on a tout ça, les compromis, comme surtout chochen, docteur a bi problème yate. Moi, mon problème, franc, en anglais, kota, yo pe le kolo singing service, je vais le faire. Mais, maman, bongo yo, de lo kwa nanga na kosala, yo ko pia pata tenga bi tata, jira na no yaya, soki ya ya yo kani no apesi franc, atango yo ko fungole libumu, de yo ko iba makamuni ni yo ko sala kuna. Moi, si bibi chakei bien aimé, à ça qui n'est deuxième bureau, hein. Mais bato bakoloba babi au deuxième bureau tant mususu ka ko bondela nzamba yo kete compte tenu de mais moyoka yango na moni bana nzambe likambo la moto na nzambe kokota teo likambo la mama grâce kalanga la bouche autorisée de l'Éternel kokota teo po yo yebi relation na ngala nzambe te oyebi bolingo nzambe akopesa ngate na tina nini to yebi te yango na mona ki bato bakota likambo nzambe na David teo tango lobi lo muselo moke nani akota mbanga pa bande ko ba bolingo mwana mwasi alobaki mercredi mwana mwasi tango totika lenga otuninga bi mama bongo mercredi wana soki nga naza empêché abi problème ya te l'essentiel là à l'adresse hôpital il y a docteur au téléphone je vais y aller quand bini me mama po nini lobité habité d'abord je vais prier oh na tous les bibi pas comme nous zoloba est-ce que je crois mais je refuse pas les rendez-vous c'est mercredi mais je dois prier. Maman nga kene komona ba docteur tena ke nosema dikamanzo tonanga est-ce que koyeba ke ya liboso mama kalanga yaya ndenge na za liboso médecin nga za Yesu na bi Yesu omona ke pa wapi abi na meti connaître ton histoire moi ça zo musinga biti connaître ton histoire likambo na yo yebiti ni solo na ona yebi yango ya kobota na yo obota joli ndenge ni chochen na lemini wa bande ko ba bolingo ndoki ayebi valeur ya nzambe na yo zabolo azo trumate ayebi monene pengu ya na nzambe na yo yo mutozo faciliter mongulu akonyokolo tâche ti lelo okodio kwa mapo yo ndo tikeli monguna tango ebele okokendo luka bato njoka lo biko nezali na maboko na yo moko bien aimé mwana mwasi wana tango ya tikali kosolola na nzakomba boyoka likambo na ba 11 na mona ka telefone na ye wana toza ba teleselo ya telesele soki telesele milai wana ba Rwanda na mone sona benginga oza wapi mwa bana oza wapi male bisinga bina za quelque part oza na za quelque part ya makati na kabamba ayekoya tango ayekoya wano yaya yakana tosola te kosola alobi nanga lobi oyebi na kokende lisusu pa docteur wana te nabi okende pa docteur te alors jusqu'au oligino obongate obotate docteur tozo kene po asala le côté to okende consultation alobi na kokende te ngana lobi nete yaya tika komi tungisa to kenda bi na kokende te okokende te pour ani na lobi je ne parle pas parce que je crois à mon Dieu. Tout est possible à celui qui croit na kokenete. Tapi mamoni ngobela liboma toboni. Et bon, nzambe no simutasali baminga ngana pesa bango mayele tout ça. Toko ngande situation nga albi nga mais na comprendre te yaya. Oko silika bo oko salamate boye, ti kamboni ni oko sagité boye. Ngana lobi ke je ne parle pas, je crois en mon Dieu. Moi je crois en mon Dieu. Nzamba zala mabongisa ki. Toko pona tina nga na kokende te.
et pas munganga wana nzambe aboyi mama na kokenela ngai te. Ok, les consultations, mais oui, les consultations, peut-être si je suis malade, moi, fièvre, ce n'est que nous malades qui n'ont pas moi consultation, mais là, qui n'est pas mon ganga, maman, oh, yo, zo, ngokenelanga, tchanga, mon Dieu m'a parlé que je ne peux pas y aller là-bas. On a tellement d'insister, à qu'on fonde langa pour ça, pas l'autorité et le pouvoir. Alors, il nous a donné le pouvoir de chercher, de marcher, si les scorpions, si les serpents, si la puissance des ténèbres. On doit chasser les démons. Nous avons l'autorité de chasser. Et moi, je vais bolingo. Alors, toko bengana. Alors, mama kalanga. Nazo ebisa omoto wana ta yo. O nzamba la kisinga na ye. Avandi na ngwende abozabo lo Lucifer. Soko ke refuna nga porter nga plainte, mais je vous parle la vérité. Na kokoma kakuna te. Jamais mon Dieu fera. Je crois à mon Dieu. Bana nzambe. 3 mois ezalaki ebele. 3 mois ezalaki ebele, bibi shaye kozwa zemi. Na moni eti na ndenge kovimba zemi. Bande kwa bulu aye kobota mwana. Na tata wana. Aye kobota mwana na tata wana. Tata wana mwana ne wana. Me princesse kakati. Princesse kakati. Tango mundele. Mwasa mundela okike ya boti mwana. Mwasa mundela lobi non. Mobala ju courage. Mwasa mundela longona moba bakota la mwana memeli mwana wa frère ayambi mwana. Bande koma bolingo. Le mwasa mundelo ayaki okufa. Bibi shilelo afandi na mobali ne. Une grande dame bénie. Aboti bango mi balé. Un garçon, une fille. Elle est heureuse. Tango na zongi na Kinshasa na 2004. Mouta zwinga ipona kende na la borne bana la nzambe na kende sa témoignage na kende ko sambela na kende na loba. C'était la femme là, la femme de l'Éternel a commis moto na nzambe, une femme bénie na mobali le bavani. Oko kalikamboyo. Yebisanga bande ko babolingo. Mwana mobalo mwana moso tango s'en sortir. Piège plat, plongé à mon boulot, et ratami et chouami na kati na ye, lelo aza heureuse, et à ma kofi. Atena matabi na zo kendo bunda, na physique boy, na kena ko bunda bituma na beta ma kofi. Ou bien c'était la connaissance de Dieu, d'avoir une bonne relation avec Dieu. Alors bien na kotuna nzambe, est-ce que, bien aimé, le Seigneur a un bon plan pour nous. Tozo bundana. Alors, il croit seulement. Cette femme me dit, je crois à mon Dieu. Mon Dieu est capable de changer ma situation. Mama kalanga, nako bota. Nazo croire dans Nzambe nanga. Kuna na kendete za ténèbres. Lucifer a nzami. Est-ce que yozo kakura jakoloba na mwasi wana mami wata. Tangwa sa fungoli pelouse. Atali shu otolo. Tanga bando salolo lemo suki ndenge nini. Miso suki ndenge na bando balola. Ozo kakura jakoloba ne stop. Maman boyete, et bongate, jamais tata sopanere. Yo mwana mwasi yo makambusala kanga. Ok. Bande ko babolingo. Ce qui le lot kufi parce que croyance est athée. Je te crois en Dieu. Oso croire dans Nzambe na nini. Na Bible na sama ya tolo, ya mapeka. Boutou-moi une église. Je vais aller combattre na ko beta ba demo ma kofi. Tango kutana na mwasi wana. Yo wana diembelori. Mwana mwasi obenza. Yo makambo sa kamesino te makalanga ya. Makalanga basala yo kitoko ya. Obota ma kitoko boyokai. Mais kendo kute place ko tuta ba demo ma kofi. O mwana ndenge bande ko ba bolingo me wana sikotale ngambe ya tata. Azatana souci à bananete, azatana souci à venir nete, banandele lo baza bénédiction, bako luka banana torse bandeko ba bolingo, nanebi bato bako luka banana torse bako lela butuna moima kalanga e nazwata moko, bongo nzambe apesi ebelebo, yo kumbo ya liboso lobi, na kene na kendo teke mbeka. Botala mwana mobile lola kenda ne bale tu. Tata nena mama na yo kasi nzamba kotika bango ba mwana wana kena ne balepe ba boka ina libanda ka bebo mwana ndoki toke ne to boka yo kanisi mwana wana ndenga kena ne bale nzamba kotika libota wana oyo yebisanga yo zwi bana minde obomi bango
oye kozwa sikoyo ya mibale basaki lokola motoba mibalo ya sima ondimi bango nzambe atiko yo sepelisa bo wana basepela na ntango nanu yo luki te nzambe yo ozokende kaka kobunda bitumba bongo bato mino oyo bainosa yo bomaki wana tata mama lelo oza na bana na mibale tala lelo bana bakota probleme oyo probleme opo bakota probleme likolo nini bao mine wana yo bomakisi bakoreklame balobi nzambe ya bwaki biso abo biso tande tokotelengana bongo sikoyo ya ndima bo wana nde bana bongo biso bana te yo soluki likambo epa nzakombo bongisa nango tata mama mingi akoloba eza te notre rédempteur vivant nana mingi akoloba te mpona kosukisa mwasi na nzambe lelo alaki kaka bajean yango wana mama kamata Jean 6 tangela biso 47 à 51 Jésus Christ est Seigneur. Maman Marie de Jésus attend donc à Mélamaya. Marie de Jésus, maman. Tangela biso maman Jean chapitre 6 verset 47 à 51. Totangi makomi na nzambe ba na nzambe na mokanda na Jean chapitre 6 verset 46 à 51. 47 maman. 47 à 51. Makomi le biboye. En vérité, je vous l'ai dit, celui qui croit en moi a la vie éternelle. Alléluia. Je suis le pain de vie. Vos pères ont mangé la manne dans le désert et ils sont morts. C'est ici le pain qui descend du ciel, afin que celui qui en mange ne meure point. C'est ma chair que je donnerai pour la vie du monde. Amen, maman. Amen, maman. La pression, maman, loba. Minute mi balé, maman, na mela moi mai. Merci, Zamba Pambola yo, maman. Amen. Makomi lobi boyeba na Nzambe, Yesu azoloba kaka nde tochi koyoka mwasi na Nzambe kolobela biso na bozindo pe na molai. Balobi ete Yesu alobi ngana lobi na bino na bosolo na kati ya bosolo. Moto oyo akondima ngai aza na bomo ya seko. Yango mwasi na Nzambe auti koloba alobi bien aimé dans le Seigneur, moto oyo aza na Nzambe nde moto oyo aza na vie. Parce que vie yango tozo yoka oyo bazopesa biso butu pe moi. Bomo yo mokonzi azoloba yango tozoyoka ngai na yo ngonga nyonso mwasi na Nzambe azoganga basali na Nzambe baza koganga kolobela biso kopesa biso bomoi. Yesu alobi ba papa na bino baliaki mane na bisobe bakufaki bien aimé. Mais ngai naza lipa ya bomoi. Ndeko moninga mi kati na nkolo biloko tozoluka na mokili na kanisi tozoyoka butu pe moi ndenge nini bana na Nzambe basimbami liloba na Nzambe tuti bango baza komata koya kosopa misala na Satana koya kodenonse misala ya monguna po babika. Po bango bazolanda nde bozwi. Bien aimé, mapamboli oyo tozoluka na se na moye bomaka. Yango mokonzi alobi batata na bino baliaki mana na esobe bakufaki bango nyonso. Me ngai na ye koloba na bino ngai nde lipa na bomoi. Bozwi oyo tozoluka na mokili bien aimé yango ememi biso na kati ya kufa. Oh Jésus. Kolula ba convoitise de tozoka mwasi na Nzambe azoganga wana convoitise olingi oyeba moto azwi wapi. E abandaki ndenge nini akomi boye ndenge nini azolata boye ndenge nini azwi mutuka wana ndenge nini. Mbongo tozoluka yango tozolanda biso na bino awa boye biso toza ba témoin ngai na bino tozoyoka. Balakisaki nga mbongo yango nakomi boye. Balakisaki nga mbongo yango nakomi mwasi ya bambwa. Balakisaki nga mbongo bozwi ya mokili oyo bien aimé ezomema biso na kati na kufa. Mais moto aza na Yesu Masiya ndenge toko yoka mwasi na Nzambe azoganga nde moto aza na bomo bien aimé. Ata omoni yango na misu na ngonga oyo te. Mais yo ndima ke vie eza kati na po moto azwi Yesu nde azwi richesse oyo ezali intarissable. Richesse oyo eza na kati ya source bien aimé. Yango na Yesu alobi nga na yeli bino bomo. Bomo yo nga na yeli bino eza nzoto na ngai nde na pesi po na mokili.
nzoto ya Yesu Masia ndeko molinga mi lilobo tozolanda ngai na yo butu pe moi tango mwasi na nzamba zo ganga zoloba eza masapote ndeko molinga mi soki yo zingolu ya kolala te ya koyoka makambo yo tika makambo zo ke peso mayele makambo zo ke fungola bongo na yo bien aimé e fungola mayele na yo ya molimo comprendre ndenge nini mokili zo tambola bien aimé dans le Seigneur po ososo la malamu ete bozui ya solo ezane kozana Yesu Masia kozana bomo ya seko soko sozu bomo ya seko bien aimé dans le Seigneur nyonso etikali ekobota ndeko molinga mikati na nkolo ekobota na kati na yo o nyonso koluko kozwa bien aimé mais soki nano bomo eza na kati na yo te eza pasi mingi ata ozwi toyoki yango atende ko molinga mi ozwaki mbongo tango bomaki mama no ozwaki na zwaki bongo lelo zandengni mama lelo nazokoka otambola te nazobela mama bona boy eza biloko alokuta yango wana bien menga na tozwingolu ya kososola ete monguna c'est un menteur ayaka kaka pona ko boma ko bebisa yango wana lelo nzambe na mawana ye aya lobi na biso alobi soki ondimi na kembo na nzambe bien aimé yo ndima kaka ke malobo ezobima ye pona yo ndima kaka bimisa eloko wana eboma mikati na libumu na yo bimisa satana wana oyo avandi kati na yo denonce misala na satana yo ndima malobo yo bien aimé o mwasi na nzambe alobi mokonzi atindaki alobi mwana na moto nyonso akoyoka pe akondima akomona nkembo na ngai bien aimé malobo ezobima mpo ngai na yo toyoka eza laboratoire to esika nini tomiteki esika nini totekisa mito bebisa mi wapi bien aimé bongo lipa na bomo ekota kati nomalo bo tozoka bien aimé yango nde le pain de vie yango nde lipa na bomo soki ekoti kati na yo ndeko molingani etuti motema na yo sanza misala na Satan lipo soki ekoti kati na yo ezwi esika kati na yo bien aimé vandi Yesu basi avandi kati na yo yenda so akufaki na ekulusu mpo na yo alobi lipa ngo eza nzoto ya apesi apesaki nzoto na ye na ekulusu mpo nga na yo tokangola mato bika nde yango lelo omoni abimisi bakufi na kati ya nkunda toyoka mama na biso alobi nazalaki mokufi papa boyi na kufa alobi kende kosakola mpo bana nga babika yango abimisi bakufi na nkunda mpo bateya yo oyoka ozwa lipo oyo okotisa ngo kati na yo bien aimé mpo ozwa bomo yango wana malobo oyo ndeko molingami ezala masapote malobo oyo esambisa biso te me epesa ngai na yo bomo Maman, nazongiseli maloba nzambe apambola yo. Merci Marie de Jésus nzambe apambolo mama zongiselo ebele atondisho lisusu pona nkembo na ye. Yango wana bana na nzambe azali malamu, nzambe azali bolingo. Nzambe alobi na biso vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Nzambe alobi na biso alobi c'est la parole de Dieu qui libère. Toyoki ebele bana na nzambe. Toyoki ebele pe tozo continuaka toujours koyoka. Lelo na ngaki na nuna kota na bozido ya message na biso. Bongo lobby mage toko sangisa moke na ikambo na mboka. Mena ko senga na bana na nzambe. Nzambe asala biso ngolo. Lobby toko yoka message. Na bandeko na biso oyo bandimi ko dénoncer zabolo. Surtout bandeko ya UK na ko senga bandeko ya UK. Na lingi ko lobelo kote. Bugolo kabino moko bandeko potanga to silisi milulu na landi mwana mobalo wana bandeko ba bolingo. Na yeko kamata si mina tena pareil mususu ya simple na bengi mwana nanga wana ya UK bokoyo kabino moko bandeko ba bolingo na 20 personnes ya ko boma bokoyoka ezaki olekana ndenge nini ngana boyo lobelo. Ndeto yo kasiko bandeko ba bolingo eloko nini oyo ekoboma biso lobi na beta ki setana lobi na mwana mobali wana ke soki osali alliance na ndokite ndoka koki kobomote lobi na kene malembe simba milulu na mwa ba question na lingi oyo ya expliquer na bato ya kobo na bato tukumi abomi tukumi bale na misato 23 personnes. Mais na kata 23 personnes, bokoyoka 17 personnes ako kwa bango ko boma bango. Bon wana kutu da lobby et là qui système même pas yake abela 2 mois 3 mois. Ta ngo mama la binona ko beta sete bato bako teka malopala ana mboka Manchester. Akotanga kombo na ete. Bo ba yebi ye bakoyoka mongongo le baye bana ndenge na bango.
et puis tant bakoloka mongongo na ye bandeko babongi ya sa tubeli yango na ngala ko bana Paris soki ya mboka ni bino batokene ko menacer mais c'est nani prophète Nathan bake ko kotela ye bakotela ye na 4 personnes na Kaboul bakamati biloko ya bilongi batie nsoka nde moto wana sayebaki deja bakoya koluka ye mwana na bato ya tikaki na ndako ne bakumbi ye bakena ye police koluka tisikona mwana na monalité mwana na bato aza Camerounais bakendeki na ye siko ye tata wana prophète Nathan ex-sango ane na Brazzaville azakane bien ana makamune ane bien na balbanini ne kuna tout ça yango nanga na lobi bandeko soki okeneke pa ya zabolo na mbongo no franga na yo ya pile asalelo makamune pe yo moni makamwana ya salelaki tango ya ko tubela ifo yo timbele bato bakine baboma ye tata ya senga ki franga poko mona makambo bo pakatisi sango na bato na mboka na Brazzaville mais sango ya yepa ya nzambe atubeli masumu na ye omona ki mabe tata yo franga no yo boaki yo moko yango na tuni moko wana lobi tata yo za parmi batwana batindeli moto bato te mama ngai te kapona ni moi j'ai de l'argent ngana na mbongo nanga bandeko babolingo eza pasio lelo to komala ka bato bakomi ba premier ministre o akomi premier ministre pona nzako malalola nzambe apambola ye mais misusu mama système kamata fanga autant ngalo kola nako kende kuna nako maka premier ministre mais tala discours na bango kuno ko kao baso sala makamona pona peuple baso sala makamona pona peuple nzoka baki ko mona ba magicien lokola banata akamati tale bela franga zwa na lingi na koma boko mona makamboyo bongo siko boye bisanga ba mama soki ngala ko bala bino to sambele bo zabolo ki kuna bango na bango bazabolo bako beta na mitue likamba peuple yakuna te bazabolo yo bako lukakande pouvoir na bango pour un système na bango pas soutenir système démoniaque na bango yango komona ka ba peuple wana tango bako beta bango masasi bako kufa wana ezande mbeka ya ba politicien mususu na bonganga na bango pour nini makila wana tango zoso pana bango kotola ba sacrifice na ba bozabolo siko ba yoki tata na ta atelemi likolo ngomba na radio bikamwa atubeli bakutindele batola bakamunu bakendo luke bakate kingo mwana na bato ako vanda ndiko na Camerounais bakumbi bakene police ko sala enquête yango na bandeko babolingo yoke pa ya nganga nde ndoki alokuta ya tubeli e yo kanga munoko yo pe lukanza meti yo mutinde su bato bakendo kwa baba boma ye eza pasi pe mawa babenga tata wana balobi ne yo zila d'abord ozalaka mwasi ozalaka mobali te mais mokila no wana tokokata ngo tata na ebisa lobi bakoya wana bakokata yo bude wana bakoyela ngango bona maboko omone pa imutaki kozwa mayele effectivement bakokotela ye bana na nzambe eza pasi pe mawa Jésus Christ Seigneur ngana na mingi akoloba te tata zoloba to croire Courant sur les écartés nandimi nzambe akosala tete to tambola na nzambe vrai combat yangwana to tambola na nzambe na mibeko mwali kambo ya zabole nge comme le bi waya mwali kambo ya zabole pepe se gloire nge comme le bi jamais mwali ka o moni vrai combat nde yangwana et ali to la to lobi na kele lo na ko tuta zabole makofi oko bete makofi pa wapi yoko kutana ndo yebi zabolo nde wana na misala na eboya yango Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant tozoko baka se kokoba nana kusenga na mwana na moto nyonso toke mabolongo toke to lela mawana nzambe sima na biso ko lela mawana nzambe ngana kolobela nzambe na ngali kambo toke lela mabolongo bana na nzambe nzamba sana posa na biso oyebi ndenge otambusaki bomoi na yo oyebi na libota ne pa yo utaki lelo pasi minyoko ekoteli bana no poani nani ateki bango lelo mobali no mombondo vani nani ateki yo considéraki mobali no pesaki valeur tata yo pesi mwasi no valeur yo pesi bana no valeur yo considéré bato nzambe apesaki yo moko ki oluka oconsidéré bango bongo mombondo ela tote ndenge ni tata yango wana balobi na biso le pardon. Oui, maman. Mon santo na Israël en corona bomoi lizibana biso oyo tozinda kanzambe na lola tango moto e la calamité mara biso papa.
yozalipa na bomoi oyo etondisaka mabumu na biso nzambe na kati na kimia. Mosantu na Israeli yozali para bomo itata osoki tozwi yo tokoyoka lisusu nzala nzambe na bomo ya lisusu motemo konzi yango na biso bana na bato toyekolela epai na yo nzambe na bomo toyekomibwaka po tokokite tata toyoki liloba na yo nzambe mitema na biso esali pasi nkolo na bomo toyoki liloba na yo Yesu nkolo tomitali tomoni tokokite nzambe tozomerite ata eloko moko te nzambe na mawa yango na toyepai na yo Yesu komi buaka yango toyiko sopa mitema na biso kolobete nzambe tokokite mosantu tokokite toza batu na mbindo batu na masumu tata lilobo yo lobeli biso nkolo esali mitema na biso nkolo na bikamwa epasi nzambe na bomoi yango na toyiko kwela na sena makolo no shilo kolobela yote tata lingisa mwana moto nyonso nzambe oyoki lilobo atutami na kati na motema na ye nzambe mwana moto nyonso Yesu oya bebisi bomoi na ye to abebisa bomoi na ye mpona eloko moko songolo nzambe ya mokili oyo tata mpona bozwi ya mokili oyo tozali koluka butu mpe moi nzambe na bomoi oyo etondisaka te miyolobi ozali mpa na bomoi oyo etondisaka nzambe yango toyepai na yo na butu na lelo yango tofukami nga na bandeko na nga tosopi mitema na biso koloba nkolo na mo isembola loboko no ya mawa likolo na mwana nzambe moko na moko tata oyo na ngongo oyo motema na etutisami nkolo na bikambwa kolandisa mama loboyo lobeli biso na butu na lelo nzambe na bomoyi o shilo longo ya lolendo kati na biso ezoboma biso butu pe moi tata lolendo bemi biso kati na kufa nzambe na bikamwa lolendo ya njirisiri mitema na biso shilo tozala lokola nzambe na bomoi tata oyo alobaki mokonzi yaka kosunga njirisisima ya motema na ngai yaka nzambe longola endurcissement efandi kati na mitema na biso papa tokoyoka maloba no butu pe moi me tozosalela yango te nzambe na bikamwa sunga biso pesa biso mitema ya mosuni mitema oyo ebombaka liloba nzambe Oh Yesu masia mwana pateli sunginde ko utepai na yo papa soko otiki biso te toza batu na pasi soki yo yokeli biso mawa te toza batu na pasi nzambe soki yo sungi biso te tokokima wapi mwana pate merci nzambe na bomo pona ebete mawa na yo esila kateli ko ya bayeba lukaka yo nzambe na nguya oh liobano otikolo bankolo lero to otiko yoka nzambe na bomo e bayeba so bako luka yo da kati na solo bayeba so bako mikita na kati na solo nzambe o mitema na bango ko tutisa na pona koloko Yesu yaka na secours na bango merci papa pona ebete lisungi na yo to moni yango na pokwa ya lelo mawana yo ekiteli biso na butu na lelo nzambe po biso to yoki liloba na yo kolo pe to mikitisi na sia liloba na yo nzambe pambola moumbu na yo na nzela oyo Yesu masia yo utilizaki lelo kanalo oyo utilizaki po ete malobo ye komela biso nzambe na bombo kanisela epe kanisela libota na ye nzambe merci pona manso na pamboli yo pona mawana yo na pamboli yo Yesu masia pona loboko no ya mawa na pamboli nzambe pona miséricorde sopi likolo na ngai pe likolo na ndeko na ngai moko na butu na lelo gloire au Seigneur Jésus-Christ est vivant Jésus-Christ est Seigneur mama nazongiseli yo maloba pona libondeli merci Seigneur kolo topamboli otopesio merci merci papa ndengo bandaki na biso topesio merci topamboli nzambe lala la mwana no moko na moko nzambe loboko no na mawa nzambe makila no santo sopana ki moko nzinange zipa moko na moko epete la moko na moko makila no ne kuluse ganga ki tout est accompli et sopana nzambe likolo na ba condamnation mwana no moko na moko alele tangisi maina miso mokonzi makila no sopana ki na kwa na Golgotha nzambe na bomo yekende ko effacer o nyonso ezali mabongisi ya zabolo nzambe na bomo Yesu masia kolo topambolo pona kokoma lisusu kombo na biso na buku na bomo ipe kozwa konto na biso na butu na lelo nzambe merci papa yo pesi biso nzambe malako oyo nkolo tozo continue semaine o mobimba tokozala no tata pe biso tokokroa tokomona nkembo na merci papa kondima kolala na moko na moko kimia no ezala na biso nzambe soki tokokutana su lobi tokotatola su monene no nzambe na bondeli avec assurance merci Saint-Esprit kozwa konto mwana no moko na moko pas d'entrée pas de sortie baza ténébrité Saint-Esprit kotika ténébre régner likolo moko na moko te ya banana utata
Merci pour la faiblesse na biso sali biso ngolo ya kolimbisa masomo pe condamnation na biso. Papa, te bonde avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus Christ de Nazareth. Te beteli Yesu Christ maboko, betela Yesu maboko, betela milolo azazambe. Gloire au Seigneur. Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la mal cachée puissant azanzambe, akotika lanzambe lelo bilibela seko na seko. Na kombo na Yesu Christo. Merci Seigneur Jésus. Azanzambe bana nzambe biso banso. Tolali na kimia Jésus Christ Seigneur de tomona ni lobi. Tozokuta na bana nzambe na tango la ngonga na Schengen 22h30 na kati na mboka UK 21h30. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Merci, au revoir.